Eloko nyonso bambwa likambo nini? Te, naloti ndoto bambwa na ngai na ndako, sikoyo bambwa mibale bazobwela ye, yango nakoteli. Nalobi boye, maître ake wapi? Hein? Maître. Ouais. Maître azalaka ya mimona lokola lia kipende, amoni aza makasi. Grade quand? Loba na ye soki akonte na ma fille Bijou, na kobroye ye, alors nakolie na minu. Mais akeba na mwana wana. Maître Sali. Na bino ka yebisa ye akeba na mwana na nga. Bibende liaka na nsima wana epananga esalanga eloko mosusu. Yango bino nyonso témoignage epai na ngai, nakomi pasteur, obandi kobongola makambo ozosala nano esimi te, bozosala batubela bino moko. Si bosala ngai église boyi, bosali ngai lingomba, oyo ya koya tubele, oyo ya koya tubele, oyo ya koya tubele. Soki nabengi yo, ozali mokolo mpe ozali mwana oyo ngai natiaka motema. Soki shako te, ezali yo mama. Likambo oyo nakosala ngai mpasi na miso ya mama na yo azali awa. Mokolo wana mobali oyo ayaka awa, mibali mibale mobimba bazangi yo. Mobali ya liboso ayaki, opesi ngai soni. Libala ezali eloko ya Nzambe, mwana na ngai. Ok, lelo shako ye wana, lelo shako ye wana akomi kosalisa biso mpo na nini? Libala kofandela ngai na ndako te, ovandelaka ngai kaka bacrèche, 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 otangelaka ngai. Ngai mpe nazali na esengo, na bokoli bino, nalesi bino bino bobolatisa ngai boye te, mama. Papa Koba, omoni ngai nalobaka mai ya miso ya buzi. Yo kokamata soi na yo, oti okamati buzi, oti ekotelema. Ekokweya. Obe mai ya miso ya buzi. Soki ye moko aleli mpe atelemi. Mama, nazoloba na yo, ngai mama na yo, nabani epai ya tata na okoba mpe naboti bino mpo na obéissance de parents. Mama, pour l'obéissance de parents. Ma belle fille, si tu vis toujours comme ça avec un comportement égalité des parents, ce n'est pas ça. Tu n'auras pas l'avenir dans le monde arabe. Maman, nalobi na yo. Lelo ngai mama no nazoloba. Pigeon Charlotte na Londres azotekisa biloko, azosala barestaurant, azolambela bato. Mpo na nini? Alukaki mibali te, amonaki bango te. Mama. Mbika. Mayo olobaki yango. Merci. Na mbongo ya wenze mpo nazokende. Papa, kana wenze. Salela ngai wenze ya biso bangala. Oki? Okenda kosomela ngai biloko na bino bato ya Bandundu te. Somela ngai nkoba. Somela ngai nzenze, nkoba oyo babengi nzenze. Namoni nango wapi? Mwana funa kendele bongo te. Non. Te, bakala na wenze kaka bilisa mai. Moni na Gambela. Ote bateka makemba. Mama moko akuta nango na se. Somela ngai nzenze ya monene nalamba mpona mobali na nkoba. Ngai na préféraki lelo tolamba ta grenier. Yo! Wana biloko ya Bakongo. Osombi makemba oyo etela ya motane mba mpo tena tuta bituma. Oki fufu, tala ndenge mobali na ngai azolia fufu mikolo oyo, azosepela te. Mais mama, losala attention, eh. Losala attention. Lelo naloti ndoto moko mabe, mama. Nani lisusu? Naloti ndoto baza kolanda biso. Tozalaki kati. Toza kokema, toza kokema, toza kokema. Yo na patron lokoti nzela na bino. Biso mpe na Melfi tokoti nzela na biso. Sikoyo basuda wana balandaki bino. Yango wana nalobaki soki nalamuki nakotuna esukaki ndenge nini, patron. Lelo komeka te, basuda. Lokola okei wenze, soki omoni soda, okateli ye sali. Omoni polisi, okateli ye sali. Merci. Omoni fake, okateli ye sali. Kenda mpo balanda biso. Apart bakola. Nzambe, ndenge wana mama. Kenda mama. Likambo nazoba. Ndoto mosusu ezwaka. Attention, lelo kobima te. Lelo lokola ezali soki topesi masolo ya mwana, tokende na chambre tolala. Bandoto mosusu ezwaka. Likambo te. Continue. Mifi, kokisa ngai soni te, mpo biso tolobaka tendatano takitumba ele mongo bawoyi bangaso. Oki yango? Emilobela buke kawe okele moko baoyi ba respect. Tu vas déjà, quand les gens te voient, on te respecte. Voilà la fin de mama moto epela. Ne soyez pas comme les autres, oki ngai. Mama, moto bakoki te ya ye lelo ele kokola ngai. Kokola lenye. Tanti, baba. Elongi nazwaka, elongi na yo nazalaka mingi mpo nazali moto ya mama Maria. Mama Maria azala nao. Matanti oza mabe. Ta mama nga mema. Mama, tika ovanda. Koko na ngai obeye, obele ye o, obele ye o, obele ye o. kiti. Bijou nini ngo? Bien, eh. Tati vraiment, eh papa Gianni kuta tuna nde nini? Oyaka te nga te ba classe kaka. Ba classe, faut ebisa okotela nga ba classe ya mama papa. Akota yo okataka penza. Eh, oyaka na. Na oyaka nga moso na kitio na atterrissage forcé. Allez. Comment ça va bien un peu plus au moins pas plus que toi ça ira comment ça va? Yo na français. Ba yo ozotanga kasa fo natuna mwa français ya molai po. Nayenye la fille est accord de sa mère. Comment là-bas les, les papas de toi? C'est bien. bien, très bien. Très bien. Makasi. Euh, moi je connais nayebisaki yo nayebaka mama no tayebaka français mingi moi je ngai eyaka kaka koya. Eyaka wapi bino bakolo français famille na biso totanga. Nana na tantine. Bosololaka ye. Pesaka ye wana azali moto na yo. Azali mama na yo. Oyebi te bisu mpenza na reine. Omoni mwana azokoma. Azwi sako mpe talatala mwana matiere na moto esanze. Aleki ata mama aleki na ye na matiere. Mwana azokenda mpenza na directive ya malonga. Aza na ye ata boye. Mpo bato mosusu bazokolisa bana bazoyeba te. Bazoyeba te. Mama ye. Eh? Mozi ano boyo kona makambo bijou. Bijou! Makambo nini? Ye kaka sinanu te. Makambo mosusu. Yo ozali mabe yo yo. Yo ozali mabe. Naza mabe te ozali koyoka makambo bijou ozoyebisa ngai naza ya kokufa ya kotelema. Yo mwana ozali somo yo. Fana yo pe. Ya kofanda kasi yo moko explique ba mama bango yo mpona nkwala ngai oyebisa bango te. Nini? Nga nayokaka na kama yo oza koko mpo oza na likambo ye oloba na ngai te okenda liboso koloba na mama leki na yo mpo na nini yo nkoko mpenza boye oyo epa na ngai likambo ololoba na ngai okenda no epa mama leki na yo mpo na nini mama na yo leki akosala yako nini yakopesa yo solution ozolela kolela te bijou yebisa ko mama likambo ndenge nini ezali likambo nini Te, kolela te. Soki oza makama kolela, soki eza likama loba, loba na ngai nabanda liboso kolela. Mpo nga naza le plus premier ya prière de terre. Esili, esili na loba, tika na kolela bebe, loba kaka likambo ndenge nini ezali, kolela te, hein? Kaka ta yo moko papa. Pwani papa Jani okosanga boye. Papa Jani? Loba. Nga nayebi kaka papa Jani. Ndenge kaka tobimaka na ye wana koko. Tokei, tokei na boite. Tovandi na biso na papa. Tovandi na papa Jani na kati ya boite. Boîte nini? Na boîte moko boye ezala na ville nayebi na yango te. Hotel? Papa boîte eza eza hotel te eza esika moko kaka eh, bavandaka basololaka soki olingi ozala calme bavandaka Hotel place te ko. Mais esika wana okokamata moto na moto na mwasi na ye. wana. Eh, eh. Eza hotel te. Ah, ndenge ezalaka biso na libongo, na kati ya libongo, na kati ya masuwa, kuna na libongo, mwasi na mobali bokofanda bokosola na bino. Eh. Bayokana ye. Ngai nakendaka na nga classe papa Jani ayaka kozwa nga ngai nayebi kaka ke papa na ngai ozwa nga ezwa bien ti ye okoma bamama moko tokoma obima na boite kobina kosimbasimba ngai napesa ye bise opesa nga bise ndenge napesa ye bise ya litama aboyi opesa ngai ya nini ti olai napesa ye ti olai ngai ah, papa dena opesa okoma poani oyo ozobanga nini oyebi te ke ngai nasepelaka na yo abandi papa jani abandi kosimba nga na mabele asimba nga partout boye na boye asimbi yo asimbaki yo boye bien asimbi nga na mabele awa asimbi monoko na ye na yo napesa ye napesa tire la na boye ekomi problème boye na bakoma ba n'importe quoi koko so na biku tika tika sena nakokanga ye tika ce sont des matères ce sont des matères ok ça c'est le matin faut pitié de vous. Qu'est-ce qu'il y a? Koko matière nini nga nazo Matez, matez. Yo. Ozo mati pona. Keba. Pourquoi vous matez? Pourquoi vous matez? C'est Gianni votre père. Biso. Pourquoi vous matez? C'est la matière. Zani c'est ton père. Même si ton père était douce dans ta mère, c'est la mère, c'est la protection. Qu'est-ce qu'il y a? Il te touche, c'est la bénédiction. Aza tata na yo, ata asimbi yo na mabe. Ezali protection. Soki asimbi yo na nsima na misu ya Nzambe, mama eza benediction. Ngai namona moto akufi na kula mpe batelemisi ye, balalisi ye, bosala azopesa ye bese na monoko, azodungisa ye mpe azosala ye boye te, moto adungisi bongo eza mabe. Aza tata na yo, tika laisse le corps à ton père touche. Yoka nano yo mponi koloba mingi mingi, mwana azali mwa moke tako mokolo. Aza moke. Mwana oyo moto akoki kokosa likambo te. Soki likambo ezalaki ya lokuta, akoki kokosa, ya solo akoki kokosa yango te. Asimbaki yo. Koko, asimbi nga awa. Omoni asimbi awa. Bénédiction. Yoka, awa asimbi. Après yo osimba nga awa, koko, bénédiction nini yango? Asimbi soko. Asimbi lisusu, bénédiction nini, koko? Omoni alobaka na yo awa asimbi. Osele baluba ti bama. Akoki koyamba. Bijou. Koko. Bijou. Koko. Koko. Omoni likambo ezaka yo. Ezali likambo oyo asimbaki ye. Mwana koko tomoka boye te. Balobi. Olobi nini? Kolekisa konganga te. Yo mpe kolekisa monoko na yo te. Papa, ekokoma ya biso mibale te. Osakani ekokoma ya yo. Eyokoli. Soki tata yo loko oza boye, soki osimi ye eza eloko nini yo ozomona ndenge wana? Soki mpo olingi te eya mabe, likambo okita greve na koyingi oyo olingi omona te lokwa bazokoyinga eloko nini yo ozomona mabe, oyo ozomona mabe eza nakoyingisa epai mama na yo. Yo nani? Yo nani? Eloko nini yo okata soni te? Yo okokaki kobokola bisu bisu ntango mama Sako aboti, ntango tata wana alingaki te bisu. Soki zali andimaka bisu te, nde bisu akamati. Oza mayele te, nango bana yo. Yo oza mayele nde osisa kasa yebi français. Nakokenda te, nakokenda te, nakokenda te, nakoleka te mpe wana ekosila. Nakoleka te, etala ye mpe mesili oyo. Nakokota te, nakokota te mpe mawana ekolela, okokufa na mpe azimekanga yo, ekokanga te. Papa, tika, papa, tika nanu. Oh là là. Allô, chérie. Ozolola boye nini? Tu es fatigué? Na kati mosala na ye mbango mpo tokende salaire, tolia mwa moke na restaurant na Samabia awa na boulevard te. Lelo olia biloko ya mindele, parce kuna na Samabi baza na gérant mondele akotiki na Paris. En plus na pokwa tokokende concert. Papa, nga nobima lelo te. Lobi tobimaki, tozongi ba 5 heures. Lelo biso tobima, papa, nga nakokananga te. Koma emi ozolinga soki obima nanga te. Obimeleki mpe te, eza nzoto te, nzoto mpe eboyaka te, papa. Ami nanga wuti Paris, aye bienvenu bamba. Abi nango tokende kolia na restaurant, funa toyambi na restaurant wana. Okende ata na mwana na yo te. Ye azala. Azalaki yango nde auti place ya kolala, bazala na nzala na ye nani vu de loin na basisi kolamba. Surtout papa na bana mama lelo nga na koliaka na fille. Nabenga. Ouais, benga ye. Mama, olingi okende concert? Yango oyo oyaka na nsima porte ya koyoka. Azondima ndele, azondima na courant. Donc yo masolo nyonso biso nobetaka, yo ozalaka mpe ya koyoka yo. Mais ngapi nazalaka na ndako, papa? Hein? Ngai lingi, moi j'aime beaucoup la musique, po ngai naza na mwana na ngai mwana nsoka, mais aza baba, abimisi ba album, clip na ye banda semaine oyo, baba. Mais faut zwa générique, patron, générique. Wana générique ya mwana. Générique ya baba, mwana ya baba. Baba bientôt baclip nango ezokwea. Donc yo botika sa na album, papa, tika. Ozolanda yo okoma bozoba. Kodisile na biso ma vie de loin. Ijoue. Eh, mama, sala noki ko, eh? Ijou, sala nanu noki te. Mais azolala nini, hein? Toujours fatigué. Ozolala na ye vraiment. Olalalaka pampamba toza deja monene. Elolata bilamba, sukola, lata bilamba, bobima na papa, okende restaurant. Restaurant. Mama, boyo oza wapi? Mama aza wapi? Mama na fatigue, na pe na ba devoir osala. Okosala lelo oyo. Mama aza fatigue, ma fille. Tokenda yo tolie na restaurant, après so toke concert. Mabende eza wapi? Yo olingi otika tata na okende ye moko, so baki olingi yo ezali decor na ye nde bamona yo na monene na kende na kosechange sanu. Toko ma fille. Hein? Ozolemba nzoto nini? Non, kende, kende kosechange. Sukolama ya pio, okozwa courage. Telema. Zwa courage. Soki papa azobima na boza na esengo, yo kasi bamisusu bazwaka bisengo, bayeba na papa na bango boye. Telema. Monene eza pasi, hein? Allez, lata pantalon noir onga nalingaka wana. Oyo ebongisako wana. Yo olingi ya kulemi. Ça va. Eh, luka moko ya kitoko. Eh, mama. Bijou. Donc na yo moto ozopesa ye bolembo nyonso wana. Mais oui, ndako ekomi lokola bato malili malili. Non, ndako fozala na courage. Ntango mbongo eza fo bosaka na mbongo wana. Tika tokenda mwana. Kozongisa ye mpe retard mingi te, yoka. Nayebi aza ba devoir, fo azonga fa we. Okoye na ba hamburger. Hamburger. Yo moko olingi okende, tika mwa ayelaka yo. Ça va. Maître! Oh! Bino nde maître nasalaki boza mpona biso toza mpona sécurité. Ya adresse boza bino nakobengaka mpona. Omoni jardin nde banyama bakoli. Me ngai nabangi na ma fille okotambola bisika nano okenda te. Telema, kofandela papa na lokolo. Papa, babenge nga te pa Joana Kilola na Blanchard Shunga. Joana Kilola abengaki yo na Blanchard Shunga? Blanchard Shunga abi aotindela bafoto na décembre, na banga na nga te. Parce nga nalingaki soki oke kaka Londres, fallait akokende Londres, mais nalingaki kokende Suisse. Pas Yvonne, non, pas Yvonne Bitota. Matata nde naokaka. Te, ye aza ni bien, Yvonne Bitota aza bien, mais soki yoki na comportement ya mabe wana nde bozwani mabe, mais aza très. Mama nakeba na pa Jean Paul Ambongi to Sami Mbenza kuna na Londres, ye ezala matata papa omwa bijou kobimaka te e po te fo liberté ezala. Bon, na Londres soki ofandi oketa mpe mama leki na yo, mama Jeanne, mama ya Debora. Mama Jeanne, mama na Londres baza ebele, basami Mbenza e mama na ngai, ngai akufi na ngai. Soki so likambo oyebisa mama. Likambo nini, papa? Soki okoyebisa mama te, pesaka na bisi. Bis alesaka mama te. Eza kona boite. Ça va? Botosola yango bien awa, bato bazoyoka. Ebongo Arleti Fut aza bien? Bango nyonso baza bien. Namoni oza gâté na poto kuna na baremi Kilola, mama na Suisse. Toke, papa. Jour ça va, kende nazoya. Papa, mpenza nga na osepela na nga awa te, vraimen molili to banzete boye, banyoka baya bima ya biso. Mpona bato bazomona biso. Papa, tofandaka place tofandaki te, papa. Allez, fais ma bisou. Non, pesanga awa katikati. Papa napesi yo wana napesi osu ya katikati su ndeni papa tikosanga. Yo somo na teke nozozwa chance oyo mama na bino nazwa te. Soki nalingi mama nalingi mpe yo mabe nde ezalaka te papa ezalaka te oyo olingi osala ngai na ipe mbungu kutu na swisse kutu makambo oyo so na bino ayebisa akosepela na yango te ipe mbungu akosepela na yango te ya solo. Et puis yo bakalisi ozolata mikolo na osepela na yango te. Yesu fulataka ba string yango nde mtese osala basi. Tala mipende ndenge ye. Moni mipende bosafa. Oye. Hein? Allez, fais-moi bisou. Ti papa. Oh, ma fille. Papa ti. Ekosala nini? Yaka, pusa. Pusa na. Ti papa tika ngai. Bijou. Ah, ti papa tika ngai. Te makambo osala mpenza te. Te. Ma fille. Bijou. Attendez-moi. Bijou. Non, attends, attendez. Bijou. Olimbeli nini boye? Hmm. Ngai kutu nalali te. Ozoyoka lobi le ye Jani azwaki mwana mwana na ye bake ba concert na bango. Batiki ngai nalali ya ngai na milaleli na ngai na ntongo etali. Ti ntongo nde Nalali bango baye baye kofungola ba porte bakoti na chambre. Jani azokangela ngai yango kolemba yango yo olembelaki ya nini? Olali na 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 canape. Boye epa alamusi nga pe te. Boni bino kuna? Biso pe toza na biso bien. Nauti kaka ndako mais na ngai kaka na oye biso ya Jackie makambo moko esali nga donc ezosala nga mpasi. Nini yango papa asala abengaki awa alobi na camarade na ye wana na akotaki soko boloko yango nalobaki na boloko eza libanzi te amede boloko eza libanzi te okobima na yo. Eza makambo ya boloko na telefone wana. Makambo ya boloko wana te. Makambo ya bijou, bijou ayebi biso ata eloko te. Bijou? Eloko nini yango Ah. Mokolo tovandi kaka na ndako boye tomoni bijou aye wana. Toyambi ye, tobandi kosolola. Abandi kobete, amemi nga na chambre kuna abandi ko expliquer nga ke jour moko abimaki na, na semeki Gianni. Koma babimi, semeki Gianni akomi kosimba ye na nzoto, asimbi na mabele, asimbi ye awa na nsima. Asimbaki ye na nzoto? Na nzoto ya Jackie. Mm. Oyebi mobali na ngai alingaka kosalisa ba jeux mingi ya kosimbasimba. Ah, te, ye amesanaki. Ye amesani nanu na mobali na ngai te yango wana. Amesani nanu na mobali na ngai te. Eh, ya Jackie, jeu wana, jeu bien sûr papa kosalisa mwana na ye jeu. Mais ti na niveau wana te asimba ye awa. Bozo mabe ya nini? Ah te, ngai ngai nandimi yango te. Osimbi afinaki. Mama, mama, mabe nini yo ozoloba mama vraiment? Est-ce que vraiment yo mama leka azokosa? Tongo makambo na ndo alobaka okosa. Mama toya bato. Toya banzete te, toya Kanga nanu, kanga nanu. Nayebisi yo, jo okenda koloba kuna oloba ngai na mama. Ah, mokolo olekaki na kanda yango olingi oloba. Mais mpo na oyebisaki ngai te. Oza mwana mabe. Mpe makambo ya Gianni wana, Gianni amesani kosakana na bato na nzoto. Asaka ye ya bakamara na ye asimbasimbaka bakamara na ngai na banzoto ese bango balobaka ke Diana alingi bango. Mama mpenza ata yo moko yo ozondima ngai te mama makambo na yo oloba ozomona oka ezokenda mopepe lobi lobi ntango tobimaki yana oyebi makambo papa asala ye ngai makambo nini asalaki makambo nini makambo nini asali tozalaki biso mibale alobaki tokende na resto Elongwe restaurant ekomi boîte. Makambo asali nga kuna kosimba simba nga. Mutu na mwana na ye. Mutu na mwana kosimba eza ndenge ebele mama na na niveau wana te. Tati na yo moko. Ah. Papa napesi bizi, napesi bizi, elongwe bizi, napesi monoko na ngai ata yo moko mama. Yokana. Eh papa mindele bomonaka ba film te na ngai nzo mukama ah, mwana ngai. Ya je fongola pe na. Na ba film omona papa soki alingi mwana na ye mingi akopesaka ye bizu kaka. Yo omonaka foto ya Sele Masamba atindelaka biso oyo azopesa mwana na ye Ange apesaki bizu wapi na monoko awa te ndenge mosusu mama na oh, ngai yo ndenge mosusu mama nalingi makambo ya ndenge wana te oyebi moto apesi biso vi nani nalingi makambo ya ndenge wana te jana akosala mpe likambo ya ndenge wana te akosala yango te ozoyoka nalingi lokuta te kokosela mobali nanga makambo te ndako ezali moto ayesi biso lelo bato bakata lisaso mobali oyo. Nalingi osakana na mobali na nga te. Ya Jackie, toboyi te ataki ye moto apesi biso vie. Mais mwana ntango azoloba likambo, Bijou aza esu mwana mwana moke te, aza mokolo ti. Tozomona makambo ezopanza bafamille mingi. Aza déjà adulte. Un mosusu Semeki Djani akoki komona asepeli na ye, yango tozosala ye bongo, yo ifale ofungola miso. Mama mpenza, mama ozondima nga te po anyesi nanga komona okokosela papa makambo vraiment mama na ngai ndima ngai naza mwana wana ebombelako likambo te mama. Makambo asali ngai alobi vraiment mama kosimba papa kosimba ngai na nsima nafungola etira te ta ya string na ngai kokotisa ngai kosise ngai na litoi mama vraiment ozondima nga te mpona nini? Mais mama kosimba nga na soutien kopese nga mabele mama vraiment nyonso to ondima nga te mama esa ndenge nini mpo ondima nga? Liboso ezalaki papa Sami, sikoyo ekomi so papa Jani mpo ani bongo mama? So mama bozongisa mpe esili kolela nanu te, kolela te ya Jackie, ozoka nde mwana azoloba makambo oyo ezoya mingi na bafamille, il faut fungola yango miso. Alobi na ye mabe te, alobi oyo ya moni nga mpe na ye koyebi biso oyo ayebisaki ngai. Il faut kaka tofungola miso ya makambo oyo. Oconseille kaka Bijou, soki mpe semeki moye kozala oconseille ye, oconseille ye soki aosala bongo atika, po tala aza deja une grande fille. Bamakambo oyo eza ebele, bavoisin oyo ya biso kuna ndako emonaka bozobele kaka kuna, papa wana kaka kobima na mwana ya mwasi na ye mpe babiloko wana ezalaka malamu te. Donc il faut conseiller semeki, soki azosala bongo atika, ke mwana azalaka deja na basusi boye eza malamu te. Esili kolela na yo te, esili. Mama tondimaka te po ani na telema otati. Po nde nayebeli mobali na ngai akosala ba acte moko ya mabe te, yango na nga nakoki nde nayebeli mpe mobali na ngai nakokotela mpe te, nayebi te, tokosolola na mobali na ngai, tokosolola na mobali. Mwana azalaka basusi boye, nga oyo nasali yanga devoir yanga mpe leko na ngai mpona alali boye nasengeli mbongo ya nakopase kuna nayaki na mbongo na yango eza ngai ake na ngai nakoleka kaka lobi. Vite de loin. Lelo bolemo esali taye mwambo mama moto bandi na kota awuza mfumbo spécial fumbo limbondo. Tala kendo taso papa si akoti na salle de bain, nayoki neti akoti na salle de bain, tala na chambre, alobaki na nga devise mbeto na biso wana, longola mabaya nyonso, otiela biso ka matela na se, po azokoka lisusu kolala na eloko ya likolo te, anika ya se, tiaka matela na se. Nakoka bambeto nyonso. Okita nango na se. Olongoli baekipement yo mama, mpo mokolo oyambaka bato ya poto, noko Michel Luwao oyo ya France na tala jolo ya kolobi buka bandako mama, biloko namona kaka na mesa na bongo te. Akende na se, alongolaki ava nakita na se, na se alongolaki babiju na ngai. Nakoki kozwa tester. Nalobi zwa batournevis mpo devise yango. Ah, ozalaka suka boye mpona so nabengi tatanga na mokolo yo mama ozokipe nga lisu te, yo lelo apa. Azalaka ndoki. Naza na bakanda na ngai. Aza sauce. Papa, nazalaki na mwa makambo moko koyebisa yo papa. Ya mabe? Ah, oyo makambo ya mabe pwani. Loba na chambre, loba nazoyoka yo. Te papa, omoni e ngai naboti kaka mwana moko, mais mwana na nga aza matata mingi, matata mingi. Ye azoloba na nga banda bomwana na ye akota visere religieuse. Ngai mpo na yango nazomona bien te, tala kaka nazosepela mpenza te. Naboti mwana moko akoma mpe sœur religieuse, c'est que famille ekotikala kaka restreint ya nganda ye kaka esili. Talaki tata na ye na ndenge tozalaka na ye, tata na ye akima ye kaka boye, akima biso. Omwana ngai akokima ngai mpe akende ndenge wana kaka, ezosepelisa nga te. Yango nazotuna oso conseil nini okopesa nga mpenza mobali na nga. Est-ce que natika ye akende na couvent? Mais eza problème te. Eza souhait na ye ndenge Nzambe alobi atindi mwana akende akoma femme religieuse mabe nini ozomona wana? Mona ata cousine na nga oyo Brida Shako wana aza na Suisse wana ye mpe nayebisaki bango ye alobaki te abala abota parce que famille élargie. Sikoyo akomi neti mikolo mpenza akobotya mbamba kaka azonga kuva, azonga kuva. Et puis lisusu moni ndenge kokola na ye abangaka bana mibali lokola likambo mosusu. Ndenge azali wana alingaka to mwana mobali moko te atouche touche ye, asepelaka te, amonaka neti mpenza aza sali ndenge aza wana. Donc oyoki likambo te? Nayoki likambo te, naza kokebisa yo parce que chéri, omoni ndenge boza na ye wana, nde mosusu omona oke otouche ye akoyela afige, akoyela akosepela. Natuni yo, ayebisi yo likambo ya mabe mpo na nga? Ah te. Bongo ndeko mia te, nazoloba kaka te, tu vois ndenge caractère amoni, omoni ye abombelaka nga likambo moko te, ndenge azopuse kaka azonga couvent, azonga couvent. Ngai yango na ndeko moswange ekopesi ngai na susi makasi. Te, eza Nzambe alobi mwana eza gu na ye azala ndenge na couvent, mabe nini omoni wana? Tika azala akende na couvent. Mwana moko kaka papa. Ekosala nini? Eza ta mosusu Nzambe moto bino mwana wana fake na couvent, mabe nini eza wana? Talaka neti mokolo wana boyi asimbaki kaka wapi, soki ayebise mama ecréaki problème. Nani, papa Vilole? Ekasi. Asimbi mwana na nzoto? Te, soki alingaka ayebisa Bijou, ah mama ozomona ndenge asimbi. Mais yo kopermettre boyi asimba mwana na nzoto pourquoi, Chako? Mais abengaki ye kaka, ye azalaki discret. Mais non, abengi kaka na kombo ke Bijou vient, Bijou, et c'est tout. Faut aya kosimba na nzoto. Yango omoni siko problème ndenge wana, yango wana ngai nazo koevite ye ata ndenge bacamarade na yo baevitaka kosimba ye, eza bien te, comprendre? Mais mon cher, wana mwasi, mais en tout cas toperdre ye te. Mais ngai napesi yo conseil, oyebi parmi bami na biso eza na bami mibale balinga kobala te. Soki ozwi mutu mambo, ozwi galaxie oyo ya Socrate wana, tobalisa bango mwana wana. Yani mosi nano moni te bapanzi biro na yo mpona mwana wana. Nini? Mwana Bijou la reine. Ok mon frère, yo ozwi chance omona mipende na ye. Tolia mbongo, tolia mbongo, mwasi alali wana. Ngai mona otya motema kuna. Nini? Eza bilanga na nga. Nakoni nzete ya safu. Nayebela yo boye te. Mon frère, nini? Bilanga na nga, nakoni nzete ya safu na lupango, nabwaki mai. Oui. Ah oui, baye. Ah bon. Anasimi kaka. Ok. En tout cas, badéranger biso te. Soki nde abimi, mosusu akoti. Bakoti. Ok. Alors, wana eza bilanga na nga, mon frère. Nazali nzela safu na lupango. Safu ebandi kokola. Eteli, soki natokisi deja mai ya moto. Yo tangelaka bato baya kolela nango. Donc yo olingi osala kudia nsusu kudia maki. Kudia maki. Tala, tala, madame Sakoli. Shako akoli. Te, sala boye. Ebongo Shako sikoyo elo kosala yango. Shako akozala wapi? Nani? Shako. Mais yango lelo na ye tosolola. Shako fana popula ye alonga. Oh, te, sala boye. Kowela te mon frère, na vie makambo nyonso fo malemi malemi. Voilà. Wana aza mwana yo. Eloko ozoluka na nzoto mwana yango Shako aza nango. Shako asali mingi mon frère, docteur Yandi Mosi, Shako asali mingi. Oh là, mais mpo na ere okende kobala Shako azala na mwana, mpo ani obalaki mwana te? Mwana ayaki koya, ayaki koya, azalaki na kisangano, sokanga bien te. Mwana azalaki awa te. Shako akwani. Moni Yesu yo yebi kitoko na bafete na memasu Shako na bafete. Meme na baboite. Mais so banda ye, so banda ye. Mwana. Mwana bandaki deja kodérange ye, bon nazomona. Soki aboyi esimbi te, oyebi ke osango. Mais mon frère, Est ce que si obandi ye koderange ye? Si nabanda, nabanda kala. Moto azotya bakala nde eza Shako. Mpo mwana sa bandi koyebisa da mama na ye. Mais tika, ekoya koprovoke problème makasi na ndako. Conflit. Alors, yo oza docteur, oza ami na ngai intime. Nayebi ba docteur babombaka secret. Oza ami na ngai intime. Alors, solution ezali ya moko. Olukelanga poisson wana poisson Shako. Shako soki akufi, tere etikali netre, na nazwi moyen ya kokota mpo nazwa mwana wana bijou. C'est ça mon souci. Ah, Gianni, vraiment yo omoni mpenza poison nde solution. Oui. Mpo na nini osali boye te? Soki oza na mbongo te, ngai na renforce mbongo, ofaire voyager mwasi mwasi akende Dubai obi akende poto to wana bacamarade ebele comme ça botikala na mwana ke toboma motu mpo na mwasi. Omoni nga naza monganga vraiment nakende oboma motu mpo na mwasi yo mwa bisengo ya soki ya 3 secondes vraiment tobomela ake Dubai ake poto akoya kaka donc kala ezo continue vomi asala soki na mokili mpo nga natikala calme mon frère nakopesa meme lopango nango ya mongafula. Oh, mon cher wapi lopango oyo tokende otala la we na mongafula villa wana? Oui. Oh, nazwa yango. Ozwi yango soki yo osali kaka kopo wana ya poisson esimbi shako akufi ozwi lopango wana awa biro nezotokisa nakotya batie kaka climatiseur ya pio ya solo eza na ndako nanga wana batie moko na biro na yo mabe nini eza wana? Ah, mon cher, yango eza combien de chambres? Eza 5 chambres. 5. Ah oui, ya oyebi ke ndeko na nga Ndombasi o directeur azoya akoprefere kutu natya ye kuna. Mais mon frère, eyebana te. Yo oza docteur obomba secret. Sabi yo oza sanduku te. Docteur aza sanduku ya makambo. Okobimisa ngo mpa nani? Ya nde mosi. Donc yo ole nga nazwi lopango. Nga nasala promona te. Nga nazala besoin biloko kaka. Secrétaire. Oui. Zwa. Bakisa oyo. Ok. Bon, mon frère, alors to gagner temps. Les gars, lelo eza jeudi, les gars dimanche. Comme ça okuta okobongisa déjà produit wana na préparer yo ye nanga bokoli. Pas de problème. Tozobanga mpona bokoli pon. Wana nazalaka monganga. Nayebi yo sasa. Ndenge boya opanzisa. Voilà docteur boya asalaki. Ah, ngai atalaka. Ntango na ye ocontacte noke fana susa papa mon frère. Dimanche. Ok, dimanche. Ça va. Oh, ça va. Ok. Tobengana. D'accord. Ah. Na bomengo ndenge eyaka. Donc, nazozwa lopango monga fula. Patron, chauffe moto. Oyo nini boye? Patron. Yo, nani akotisi na chambre? Eh, eh, eh. Nani akotisi yo? Oza wa libanda. Likambo nini kasi? Namoni ya liboso namoni nani mabinda. Non, soki moto alali tika ye nani. Makambo eleki nga na moto. Donc akoko pumbwa kwa mpia wana. Na lopango ezali makambo te ngwa. Ngwa. Nalingi naluba na yo boye patron. Omoni ndenge nakamataka decompte finale eza malamu te. Yango mikolo oyo naza na posa pesaka nga ata decompte demi finale. Yo, oyo kosala nini? Eh? Banda lelo, boniso sur le premier te, okomi moto ya 40. Yo, longwa! Longwa soki omoni biloko, tala makolo nya pongi. Soki Yo! Tala, na bien. Yebisa mwana mosala na yo, ngai nazali moto maseki te. Ok? Yo! Boma na yo, ok? Yaka lisusu. Moto nakoki kofanda calme te. C'est quoi? Soko nazali awa nakopemisa moto makambo na ye na bakalkile nakosala ndenge basusu wana babotami soki 16 na moyo ya mabata babotamaki nakosala kalkile nalali akoderange nga kasi nazali na chambre. Mo likambo ya koloba malene papa fomatisa volume lokola te asali yo mabe. Yo lisusu yoka nga mongongo na nga mabe kende kota na chambre kende na ndako. Surprise kaka. Yaya. Ça va. Ça va. Eh, chauffeur. Zali bana. Mama moi te, awa moi. Topesa ata mwa moke. Ata mwa moke. Tala, yo faut surveiller voiture ozo okota mpona. Ya bana wa. Semeki alala pa pelo na noir. Koboye na ngono pe bien. Yo kimati oyaka te. Semeki mwana oyebisa ngai. Ah, la ocho la jana o video ya miso yo zo comprendre te. Semeki. Ye wana. Eh, namoni ye. Ye semeki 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 ye mobali na ye wana. Demba ki mama? Mama, demba yo. Yo yo wana. Nandena. Chete kokile. Gome. Tango ya ntango etata ntaba yango. Alobi na ye matama semeki naza nga na nsima naosala mosala mosusu mokende obenga ngai bato oza okimi nga omona nga mona oya kuna nde obukanaka tumba mwa tomosolo wa minene wana nayebi semeki alingaka kota na cuisine Nayebisi yo shako bamabata oyo yanga bakomi kobota 67 67 mabata soso mosusu bakolia nano soso mosusu aboti 40 43 bongo kobota bongo mpona ebele ndenge wana nakosakaba yango na kase. Mais non, osala ferme eza kutu malamu. Bon papa, toza vraiment na mingi ya koloba te. Likambo toyeli awa, fo bolongo na ndako oyo. Tokende wapi papa? Awa tomesana bato awa. Papa, tofutaka gratuit te, biso toza na niongo te, tovanda epa na biso, tolonga biso. Tokende wapi? Osomeli bino lopango mosusu. Eloko lobaki yango mama nzambe na ngai yo. Lopango. Lopango na ngai. Ye losango. Nani? Papa. Non, papa. Nayebisaki bino. Nazongi lopango. Likambo okita grave. Lopango nazwi. Papa. Asombi lopango. Yo mama na nani? Olobaki lopango na kozwa. Mama kokende na balabala. Papa. Eh, zela. Zela na yo. Kawa mama ako bakati ngai azali na lopango te. Oyo boye nini? Zonga. Nakobeta. Nakobeta. Ah, mama na kipingira. Nazombi lopango mwana na ngai asomeli ngai lopango. Mbala bino lokoli bozali na yango, bozali eloko te. Bato bakola na tolo na malili. Koseka bino. Aseki bino eya. Ya lopango e. Mama lopango na ngai. Moto azwaka te, celui qui ne prendre pas donner. C'est comme ça. Loba papa, ezali wapi? Alors, lopango eza na ota cité verte. Oyoki? Cité verte. Oyebisi basusu mpe babotami ebele. Okosala mpe mwa fere. Mwana eza na tanda parce que okende na ba campagne. So? Oui. Sako mama. Ah, soki nabotaki yo te. Wawa, lokola ndunda na nzambe. Oyo eza lopango na yo botidoka te. En plus, deuxième mosusu naza nango mwasi nanga bana tobala na ye atamboli Afrique mingi, awuti Nigeria, azalaki na Congo Brazzaville, akenda Mbandaka, ake na Inongo, amoni bakoko na ye ya mboka na biso bangala. Mais sikoyo azokende poto. Poto ya poto ya mindele sikoyo oza. Ah, nalobi lisusu mosusu ya boye poto. Oyoki yango? Papa akoboma ngai. Nde okufa te. Mosusu. Eh, quel miracle. Grand frère nanga propre. En tout cas. Sele Massamba. Sele Massamba. Babijou. Babijou. Ah. Londres. Voilà. Sele Massamba. Donc madame akomifana pa na ye. Kuna na kosala ata une semaine. Nsima na ke Suisse. Ntango okende Suisse papa omoni kaka tala ba camarade na ye bazolelalela pamba pamba. Neti Jean Kamba wana na VV. Oh. Ye mpenza azoluka kutu nakende kosala ata ba 2 mois po alakisa nge omoni camarade na nga moko ya motema asala boutique na ye kuna mamu ko mamu boutique na Karibuni, boutique Karibuni wana ye alobaki naya kotala ndenge me asala mwa biloko ya shop na ye wana komsa nayeba ndenge mayele nini nakokosa mpe awa na Kisasa ti mama nakokende mpe epai ya oyebi epai nani nani lisusu mwana ya camarade ya mama. Joana, Joana Kilola. Eh. Yo. Non, epa Joana Kilola ko mama. Te pa Joana. Eh kasi na kokende pe kuna mama. Soko okomi epa Joana Kilola kolomba lisusu te. Vana wana. Mboka moko. Ya yo ba epa ya Robert. Il faut lakisa epa Robert Rosada. Epa Robert. Kotambola mwana na ngai. Okei mpe na Paris epa ya Simone Kanda. Oyebi ekosaki nga jeep. Papa kotete mosatu quartier. Papa koba. Vana nani? Tika boye kobimisa mwana na miso kobimisa ye pwasa te. Yo boteme moyibi pa Bokilo botika mpena kogangaka na bongo omoni bataka biso bandoki baza na quartier oya olesanga mwasi natika orphelin omoni ke eza malamu te. Ndenge alobaka ndenge nde akota ye. Osali yango wa mafemme. Mama na yo, mama na yo. Mama na nga wana eza première prise nasali, deuxième prise faut nasomi ndako tina États-Unis pembeni ya ndako ya Michael Jackson, bazoteka lopango pembeni wana. Poli koyesa nde mwana lolendo. Non. Kasi mpo baba tokende biso nyonso abi tokende ovanda kuna. Epa Michael Jackson. Meme bino boke. Ngai mpe naoke. Omona ko changer. Oso nyonso ekolongwa changer. Obotelengi ene motaka memaka temi. Bonga yango. Mwasi na baza wapi? Abomela ndako. Yabi tozokende poto. Mwasi azosalela yo mbisi ye na aya yoka sango azokende poto. Dimada. Azoyoka. Na liwana yo ozaka ndenge wana yo kozaka te. Ozaka bondenge nini? Nasali nini yango kasi biso eloko azolia sikoyo sikoyo okokenda. Esengo oza na. Mwana tomosusu olia na kisasa. Ese eza na makila te. Ozolia makila mosusu eza na makila. Mabandu rouge. Ingo kokwea kodi. Mama eh mama ozoyoka na makambo na kesi. Ozokende Londres. Akoma na Suisse. Ngai ngai na Suisse mingi ona lingaka okende kuna. Si mingi oke Suisse. Mais bokoma na Londres, bokoma na Londres. Osekoke Suisse. Babete, babalaka ye. Baloba mpe ya trop. Baba mpe ya trop. Baza na quartier te. Eh babi kongo bato bakuna na quartier te. Bon, makambo basala ngo ezala na kunde. Dès que bokomi prêt, allez. Zali. Merci. Mais mon frère docteur, yo mwana osalela yo benga nga poison donc 2 jours il y a 2 jours moi ça kufi mais azokufa te. Oh. Mais oui. Oui. C'est moi docteur. Ah. Bazosola kaka graphes yango ozowela eske nasengi yango bon ça va. Alors azokufa te oyebi kalingaka yanga lelo na ntongo nga nayebi kano madame aza ya kokufa nakenda kota chambre ya mwana boye nokomporte fuma kwe shako abimaki na douche mais obi nanga na sango. Jani. Oh, non, non, non. Tala nga poison napesaki yo, nga naza docteur na tanga napesaki yo poison retardé une semaine na pamba omonaka azokufa kala mingi te. Epuis na mbeto nazwi natie forme ya bilamba na ngai neti motu tolai na mbwa madame ayebaki tozanga na ye orgasi nabimaki. Sika amoni yo. Ayinaka zwaka chance. Oh, donc kala mingi te mon frère ndenge eza wana deja ezolia ye. Ah bon? Oui, kala mingi te. Ça va, nga nakei na ba course nakei mosala mais napesi yo confiance. Non, zala confiance mon frère. Nga mpe deja babandi okata matiti kuna. Kuna na monga. Oui, mais banyoka mon cher, ngai eswa moto azokata matiti. Mais mabele yango ezalaka. Yo abandonaki yango boye. Mais naza na mapango ebele wana naza kotyango kati na beloko. Ok mon frère, mais bomba secret, ça va, hein? Ngai nazolinga nde yo nde obomba mpo ah, ngai naza docteur, oyebi nga nasala Chantal Lingola abengaki na mobali na ye Dieudonné, batuna ye nga kutu yo nga alobi non, aza ne bien. Ya nimos, donc confiance. Donc confiance. Ça va. Bombanga. Oui. C'est moi, docteur. Ah. Bazosola kaka graphes yango ozowela eske nasengi yango bon, ça va. Alors azokufa te, boyebi kalingaka nga lelo na ntongo, nga nayebi kano madame aza ya kokufa, nakenda kota chambre ya mwana boye, noko mporte fuma kwe chambre abimaki na douche, mais obi nanga na chambre. Jani. Oh, non, non, non. Tala nga poison napesaki nga, naza docteur na tanga, napesaki yo poison retarde une semaine na pamba, omonaka azokufa kala mingi te. Et puis na mbeto nazwi, natie forme ya bilamba na ngai neti motu tolai na mbwa, madame ayebaki tozanga na ye orgasi, nabimaki. Amoni yo. Ayinaka zwaka chance. Oh, donc kala mingi te mon frère, ndenge eza wana deja ezolia ye. Ah bon? Oui, kala mingi te. Ça va, nga nakei nga na bacourse, nakei mosala, mais napesi yo confiance. Non, zala confiance mon frère, nga mpe deja babandi okata matiti kuna na monga. Banyoka mon cher, ndenge swa moto azokata matiti. Mais mabele yango ezalaka. Yo abandonaki yango boye. Mais naza na mapango ebele wana, naza kotyango kati na beloko. Ok mon frère, mais bomba secret, ça va, hein? Ngai nazolinga nde yo nde obomba mpo ah, ngai naza docteur, oyebi nga nasala Chantal Lingola abengaki na mobali na ye Dieudonné, batuna ye nga kutu yo nga alobi non, aza ne bien. Ya nimos, donc confiance. Donc confiance. Ça va. Bombanga. Secrétaire. Luba luba na yo mpo bino lumesana koluba soko nga nalobi yo papa luba lukomi kopanza sango te na Swisse kuna epai ya batia lusolo président Lusoko soki ayoki boye nga na kosuka wapi? Continue, continue, parle. Eza mabe kasi te papa ya Jani wana aza ya na biso, aza mwana na yo. Kokanga motema boye ti suka wapi mama na yo vraiment, eh? Nakomi koyoka soni, nazoyeba bakuda mpe bazobengaka ngai baremi kilola, bazobengaka ngai mpona kopesa ngai koyebisa ngai makambo bosala ya Jani eza malamu te. Ngai moko ma na vai na raisonne, eza malamu te. Moto soki aponi mwasi nesi abala, abola aponi mwasi nesi abota, botika ye fa te. Peut-être eza ndenge na ye, ozomona eza ndenge na biso nde Nzambe atinda na mokili azwaka ndenge basi bo tokokaka motema te. Taka banda makambo wana eleka, il faut toluka tokende kotala ya Jani na mwasi na ye. Motu babanda abala, tokende kotala ye te, akoma néglige ye. Motu moko aza baparent te, eza bien te. Nga nosepa biloko bongo te. Jani aza ya na ngai, après tout mpe oza papa na mama, mais ye Jani aza ndeko na ngai, makila na ngai. Il faut toluka jour papa, faut tokende kotala bango. Mama nayebi te so azoyoka mabe, mais mpo na ngai eza bien, mpo nalembi, nalembi mpe bato bazoyisaisanga mingi, nalembi na ngai. Pembeni na yo nayoka oyo ozoloba malamu. Tika ye aloba na ye. Makambo nini ozoloba mwana na ngai ya mwasi? Oyebi ya makila makambo mana aza koloba. Omoni papa, nzete oyo epesa kosala mwa bien te. Kokoma mbala liboso nakoma na ndako na yo papa, naya kokutana na makambo ya maladi yango. Maladi yango ebandi mokolo nini mpo ekoma ya kolalisa moto boye? Jani, nga wana nyonso oyo toluba, naza kokipe yango te. Oza kolanda, naza kokipe te. Ngai si nabuta yo nyonso okomona na mokili ya malamu ezali lokola akomi moto akobela, il faut sala courage, okamata ye, lokende na ye na lopitalo. Okoki kotika ye alalaka boye te. Pourquoi? Yoka motema moto, motema lolokela ye mai. Papa Videlwe. Yo na mai ya bio. Yaka na mai. Qu'est-ce qu'il y a? Jani, maladi oyo ebandi mokolo. Zwi elamba moko otiaka ye mai. Lobi moto akomi boye. Bandenge alobi bono, ozo comprendre te soki ezali. Motema eza kopela, kamata mai ya bio, pakole ye loin. Patron! Mama di mama. Ça va kasi. Nyonso eza mopepa mpe koleka nango eloko eza te. Ileli mosuku mtobela omemi na. Hôpital kuna. Nazozela docteur aza na voyage, camarade na ngani. Papa, ngambo ye na sika ezali te. Yaka na mai ya komela. Nitafuta tu makambo yote. Ozomona ozomona malaki Mozala wana te koma. Ozali ndenge nini? Tata atikala makambo nde ote. Sali yo. Bokola ye. Koko ngai alobi nayesi papa tobenga bapaster ya opriele mama te papa. Yo tata oyo likambo nini? Ameli lisusu. Ameli lisusu mai. Botanga kokufa botanga mina tili epoison. Yango ngai mona emeki mpo na epreuve. Tata oza ntoki ete na omona. Olobi ya. Bokilo. Bokilo. Lini. Lini. Motema yango ebanda kala oyo kaka lobilobi oyo papa na azolo. Ebandaki lobi, maladi nyonso ebandi lobi na ntongo na moto awa. Ye jani abonga ata lobi vraiment mona bato azolela motema boye vraiment bokomi mpe na hôpital oluka ye solution te vraiment. Nabengaki déjà. Ebonga ka ye ye dimanche yango nde aza docteur oyo ako traite vraiment maladi. Ba docteur na biso baza ebele. Mais maman mwasi na kati na Te, ye atraitaka très bien. Namoni docteur akokani na ye dimanche. Papa, mwasi na bina benga ata ba pasteur na biso, pasteur Roger Lisa ko prier mama. Eh mabe wa. Eza intervention ya pasteur te, eza makambo ya biso moko ya ba docteur bakotala yango. Ah, mwana na nga bana kobamema mwana bato na l'hôpital. Yo na yo. Eza makambo ya intervention ya docteur te, ozokanga bien te. Oyo ezali makambo bamikulu nde fale batala yango. Mama na ye ayebi te azobele na tata na ye. Bazoyamba na maître na obenga bango. Baza koya. Maître na ozonga bakoya na maître. Nzambe na ngai. Ça va passer. Nzambe na ngai azwanga pasi. Mama te ezopwani mama. Bokilo. Mama. Tika bakosalisa maladi wana ekosila. Maladi ekosila mama. Ekosila. Biso tosi tosokola motema, toa na likambo na yo te mama. Toa na problème epa na yo te. Oyo eseleki na. Maître na ozonga bakoya, ozokanga bien te. Tata ya mosala aza bien na mai na kantine na bati azolela motema. Mais motema mais non, azali wapi po ya na maka? Qu'est-ce qu'il y a? Tala bato ya boye. Mwana kokufula ye. Mwana mama azali wapi? Mwana mama azali wapi? Yaya! Sango! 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 Nini mama? Mama eh mama! Mama nini mama? Mama mama! Avance. Avance. Allons. Maman, Nayebi te papa boya, nayebi hôpital bakei boya. Papa. Hello. Mama, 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 mama. Chérie, sois calme. Ekoleka nango eza mopepe. Bale yaka mbangu esongaka ekela malemba. Oui, merci. Non, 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 tomesaki ameli eloko te, eloko te. Kima mbango na pharmacie wana somba kisi. Oumela. Soki zala bisu zala na mama. Non, calme. Ok, zala. Soki aye na kisi abandi soki eyi kolemba kaka mikolo nyonso. Mwana ngai, mwana ngai. Nazoya. Sami, yaka. Nini bwana? Zela mai eh. Mai ezali. Sako. Sako. Ma, mama. Sako. Mama. Sako. Eh, mama. Mama, mama. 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 Odi. Moni Bima libanda. Eh, te papa te. Mama. Tika mwana nga kokipe na mama na bino. Moto akende osomba kisi aumeli. Esomba na pharmacie nini? Bazala calme. Mama, eh, mama osanga boye te pardon. Papa docteur. Ozala calme. Landa nanu. Papa docteur, mama talo mama. Awa, pharmacie ezali. Yango na nakende rapide même na ville nasomba kisi yango. Mais rapidité esala noki. Papa, nani? Nani? Eh, ai, Papa, nini? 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 Papa, bobima nanu. Papa Bobima bino mibale. Bobima te, bobima tosala examen. Papa, bobima. Famille baotya mobulu te. Mwa souffle moke. Souffle mpenza ebongo te. Kisi na Nakufaki kala depuis boyaki. Même kisi oyo nazotinda yo, tikaka na tinda. Nakufaki kala. Naza mobali falaka motema. Yokanga motema soki olingi tokoya koyinda awa. To toluka onire tozotransfere na place mosusu. Comme ça toprofite batie na mort. Nga nasalaka kanini ya pese. Kanga motema kolela te. Za mobali. Bon, mon frère, za na courage. Morgue nini tokomema? Okei na mama ye mobili na Lalema. Totiela kalima mpona za moto monene. Batiela ngalima. Me ngai libo elobaki libo elobaki koya sikoyo noki te na ndako na nga komi ye moyibanga mwasi ya franco. Eh docteur. Kisi moko eza te kobouge mwa moke Eloko te. Tala ndenge bokilo mobali azongela wana vraiment. Toganye ta mpo na temps. Oyo omoni ba morgue na biso ezalaka plein plein. Ozwa kisi. Anani onani aye. Na membre ya famille nini aza wana? Ya mwasi. Yala na liputa. Yala na liputa. Te aya na ye. Aya na ye. Boluka mama, boluka ko. Kombi to transfere ye. Vraiment. Maître aza wapi atuki. Moyen te. Maître aza wapi. Papa. Luka kombi. Akufi. Papa totete. Mama te papa totete. Mama yo nakangi motima. Nini nini? Sango atikali na ye bisu ya ngai nakozala na bisu ya rene eloko nini sango na ngai sango sango likambo lokita grave. Mwana na ngai, mwana na ngai azomi lopango ye mama. Lopango yango ezali mama. Mwana na ngai azomi lopango ye mama. Lopango yango ezali ye ngai nene na seko. Sako na ngai nabengaka ye mabe ya fille sako na ngai likambo ya Nzambe na monoko na ye nakokamta bisi na kotia ye mama Maria Ila ya mokonzi nono Maria mama ye toluki yo Mungami baumbuka kobika ye mama ye Oh Maria Seigneur, Seigneur. Trop bien. Oyo ezali pasi, pasi ngai namoni na famille na ngai, na libota na ngai, pasi mosungi akei. Shako alinga kotambola, mwana na ngai alinga kokaba ye mama Shako nani akosenga te moto malamu na mokili akomelaka te. Oyo likambo nini eyeli ngai na kati ya bazwi ngai mwana na bozoba oyo nayebi likambo te. Papa, bazwi mwana na ngai na bozoba. Oh, papa, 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 pardon, toleli mpe mingi. Bato nyonso bozali awa, namoni tozaka presque na famille awa. Tala bato ya quartier ebele nde batondi wana. Tokonyaka kolela boye te, likambo esi ekwekwei. Toza na biso bapaya na mabele oyo. Lelo tour ya mama Shako, lobi eza tour ya Dia. Ngai Sami Mokili, lobi eza tour ya Masiya. Mais soki likambo ekwei, tozwa nanu mpe mawa, totia nano pembeni, tosala programme mpo tokoyamba bato ebele bakoya awa. Na minute tozali na hôpital, ntango tozwi sango ya liwake mama Shako atiki biso, nabimaki moke, nabengi bandeko na biso nyonso bazali na poto mpo bayeba programme, totala banani bakoki koya. Alors papa Gianni oyo bino nyonso boyebi, oyo auti kokufela mwasi, bandeko na yo nyonso ya poto nazwi bango. Nabandaki mpa ya PDG Jean-Pierre Makonda, tosololi na ye, ye mpe ndenge aza na DG sa bandi matanga. Nalongwe mpa ya PDG Jean-Pierre Makonda, nabengi Jean Kamba, bango nyonso babandi matanga. Nabengi Suzana Mboyo, eh mama. Wana nyonso famille na bino. Nabengi Blanchard Sungu. Eh, Blanchard obiangaki ye. Nabengi Sylvie Mamona. Voilà. Nabengi Françoise Mbonjali. Nabengi Tonton Mayala. Nabengi Fiston Malula. Yvon Bitota. Nasukisi mpe na bango te ti napusani su moke. Nabengi na bato ya Londres. Marco Zefondo nake na Paris nabengi Blandine Nzuzi ti na Autriche nabengi Lili Akeli. Bango nyonso balobi bazoya na matanga ya sako. Boye toyokana bien mama tokitino motema. Lelo tozali mokolo ya lundi, tosali programme boye corps ekobima vendredi mpo na bato mibale poto bazoya, Joel Muyabu na mwasi na ye Joe Yabu bazoya. Bakokoma jeudi. Mama, tokobimisa corps vendredi, tokundi samedi. Mais soki tokundi samedi, boka programme libela libela. Matanga ezali te. Oyo nyonso moninga na kolanda ye, ntango toki kokunda mwa eloko ekozala wana, tomeli topanzi mpo papa Jani alobi soki tofandi ebele awa akokanisaka mama Chapo. Ngai nazwi mabe na famille. Ndeko na ye mpe moko bobengi te, azali na poto kuna. Nani? Mama Leki Elise. Mama Leki Elise tobengaki Azalaki na Londres, na Allemagne, aza Allemagne. Ah, tobengi ye, bango tuwa bakoya. Alors, mama, mama, bijou. Ala kundika kudila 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 ezali sosiso te. Tika nde papa loba toke. Batikeli ngai. Batikeli ngai bijou. Bisou. Natali babokilo na ngai batikali pamba boye. Batikeli ngai. Ndako etikali yango moko. Sami. Batikeli ngai boye esalelaka. Esalelaka Sami. Nani? Nani azali wapi? Wapi nani? Nani? Oyo bino bolukaki bokomona yango na famille oyo. Nakobenga Sere Masamba. Akoyawa. Ozali likambo koloba te. Toza na problème na yo te. Ozali likambo koloba te. Papa. Ozali likambo koloba te. Nazali na kanda na bino. Nalobi toza na yo na likambo te. Soki akufi ezali na compte ya familia. Oza koyoka. Yo! Zoba ya mwana na yo! Abomi mwana! Mwana wa nga verite! Ezaka moto pema! Ezali moto. Mwana verite! Ezali moto pema. Mwana azali moto te! Mwana na nga azali kokufa! Mwana na nga bayibi ye! Mwana na nga bayibi ye! Eh, bayibeli nga sakwe! Eh, sakwe! Sako zonga! Bayibeli nga sako! Mama! Yaya! Mama! Mama, lesa biloko bela. Mwe fufu na moto. Ibongaka bato balie bakolela nini sengeli na kolinga te. Mokolo oyo se bayebisaka ngai alongo na ndako ya kotala ngai alobi na ngai papa nakokende poto na poto lokola okokende poto yo ezali mwana na ngai liboso sako ayebisi ngai na mobali na ye babi papa ipo kokende poto komona mikili ya poto nakomona mindele bino komona kabisa kuna na poto komona bango sa lelo sako baye bayibi ngai sako sako akei motema na ngai natiaka motema. Mama Shako alingaka nga koleka patron. Mama Shako alingaka nga koleka patron. Toleli na ndenge ya bayakuza. Ebani kolela makasi boye. Yo kolela makasi boye. Boni kolela makasi boye. Olingi omalisa ngai. Okosala bato boye. Okosala bato boye kasi ozalaki wapi ntango ozalaki bango te. Bakozwa biloko ya Christ Beno. Yo longwana ozali solo. Temona. Longwana okutana kanda. Nazali moto kanda. Longwa tema. Menage. Nani? Tika kuzabila na fonction na ye. Non, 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 tozala matanga lopapozala boye bato bakokulu bakangi lupango mpona miyibi patro tolengela bato bazali lupango mosala bango nini? Sako nasukoli maboko sako nakai mama. Mama, bado sokola maboko, obandi na makulu. Sako nakai mama. Oyebi? Alo biso tokende na biso biso nde kokabola bino maa tokende biso tokokabula bino maa tokende Eh, papa mwana nakufeli mwasi yo nde moto mais non mais non tokende nakoma susu na mboka yebisa ye na kalime papa Eselete kaka ngai. papa likambo eza yo Nani? Mwana na yo kufi, mwana na yo kufi, Merci. Papa, dikana. Nakoyebisa ye ezali likambo ya bitumba te. Makasi ya bitumba mokolo mobimba makasi ya bitumba. Calme, papa. Sikoyo osokoli sa savon na molongo oyo nga na kubeta yo oteka ye nga na kubeta ye masia tika ye nga na kubeta nga naza na famille sakana na famille yo na mokili sakana na famille yo nga na kubeta yo pe yo kufa. Pardon papa yaka. Pardon tala sako ake yo bana bitima be yo moto mosusu abundisa bato te. Eh kitisa nani motema mwana ngo. Qu'est-ce qu'il y a? Allez, moto alati pembe pembe te, alati dra. Moto alati pembe pembe lingo mona te. Nakokoma yo na maboko ngai nakokoma yo. Wana ata moto mosala. Bokotisa ye ndenge nakota nani nga nakokuta ozobanga nolingi yango yenda kota. Maître, kokota te, tikala ya sécurité, bozala na papa. Yenda kota. Olemba na abeti yo ozokonte na ngai. Batiaka monoko yo za te. Bayoka se bafufu opesa. Abolimisa ngai mpo na nini mwa lotoko yango ya bino bolimbisi moke na babikilo na kaliawa oyo nyonso nasali. Soki bomoni ngai nasali mobulu, ezali susi ya mwana Shako. Azali mwana oyo ngai natiaka motema, mwana na ngai oyo nalingaki mingi ezali Shako, kasi liwa ekaboli biso. Oh, soki ezali mpe mokana Nzambe, ezali kaka ye moko Nzambe, mais soki ezali ya bato ya mokili, bakolanda ye ebele. Alors mingi ekoloba ezali te, nalingi naloba mingi mpo na bokilo na ngai oyo Jani. Papa, ngai na yo tokoki kokabwana te, jamais ngai na yo tokoki kokabwana. Osali makambo mingi na famille na ngai, ozwili ngai ndako, ozwili ngai mwana mosala, osaleli ngai makambo ya ndenge na ndenge. Donc ngai na yo jamais tokoki kokabwana. Namoni na kimokolo na ngai, na mitali na nsima, nazali na leki te, nazali na yaya te. Leki ya Sako oyo atikali ye fi bonnoir. Nzambe enge mokili, nakolela te. Namoni. Natali na nsima. Papa, yo soki okei biso tozangi yo na famille na biso. Esengeli yo okamata mwana oyo ya mwasi oyo. Mpo tozwa bakoko. Mpo mbongo oyo biso tokozongisela yo ezali te. Mpe tozali na mwana mwasi oyo yo okoki kobala te, okende kobala mwana mwasi mosusu mpo biso tozanga yo. Non. Fokota kaka na libota na biso. Kata, kata makambo zoba wana oza koloba. Zela papa, nasisi te. Non, nasisi te, nakoloba. Yo tata, okamata mwasi. Nalobi kata makambo ya buzoba pamba pamba wana olingi koloba. Nini? Na, papa, kolinga te natomboka lisusu mpo nazali moto ya, ya tension. Oza koyoka? Yo ozali moto ya tension, ngai nazali moto ya pima. Biso mibali tozali c'est la même chose. Na yango nalingi na ah. nalobi boye lokola bokilo na ngai sako akei mwana na ngai ngai moko tata esi nabiangaki na mboka na biso na Kingwaka baponelaki ngai deja mwana ya elenge ya mwasi Malu mwana na ngai Jani akobala mu elenge wana Malu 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 na Longondo te azali mwana na ngai aza na mboka kuna Kingwaka. Yo ozali na raison koloba te papa. Mokolo mwana oyo ya ngai azalaki na libala bino boboyaki libala wana. Etali ngai. Soki etali bino ozali complice ya libala liwa ya mwana na ngai. Bozali complice ya liwa ya mwana. Naluli wana. Nabi Jani akobala mwana oyo. Bokilo. Tala. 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 Tala mokoteso. Mama. Vanda na yo. Tala mata mpo yoka soni na familia. Bokilo. Bokilo koba. Boyoka na mpe ye moko Jani alingi aloba te. Botika ye mpe aloba. Yo olobi papa na Jani alobi toka ye moko mpe ekolo nzoto aloba. Wana. Mon frère. Tala mungalo on dirait nga na botela ye. Non papa. Tala papa. Attention hein. Calme, boza na souci na ngai. Hein? Boza souci na ngai te. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Donc kuna mwasi kaka lelo boza na souci na ngai te vraiment. Nyonso yo ozoloba na bokilo na papa ozoloba eza mamba kala. Nga na mwasi auti okende kaka sikoyo nake bala mwasi leki na ye. Tala elongi wa carton, tala makambo. Yo ozali nani? Ezalaka te papa. Oyo osuli nga naza na posa mwasi su te. Nakofanda boye pendant 5 ans nalela nanu shako après nayebi nde nakoka mwasi mosusu nakotya na ndako mais natandi nazala na mwana nga bijou bozala na susi na nga papa bozala na susi na ngai nauti shako akei e papa shako akei bona susi na ngai te bokilo Papa. Pourquoi bona susi na ngai te Wana kosa kokoma pe. Mosaki kaka le shako ake mon frère shako ake bona susi na ngai te bolobaka bolingi asilika obi alela kaka ete biso to mingongo eke alobi bien ke akobala te akolela mwasi ne 5 ans mais en attendant azotikala wana mwana na mosala na mwana batikeli na chako bijou nde bakozala na ndako bofanda bomela bamwana wapia bino bopanzanacicani toke na mwana nanga koko na ngai atika akotikala toke bino lokola bokoluka makambo bokomona nakotambola nakotambola Non, papa, famille kabwana ke bongo. Tika bango bakenda. Oyo ezali ya mbuti yesu baza kutela ngai ya lupango ya mwana na ngai. Babima bakenda. Libokonza bijou kaka boye, bato bakotonda awa lisusu ndenge makambo mosusu ezali awa. Bomela mwa bien wana bazokabola bino, bopanzana matanga eya te. Bokende wapi? Bokende wapi? Bijou atikali awa na Jani na domestique na maître bakotikala awa mbula mitano. Soki ekosengaka Jani abala mwana oyo propose tokoyeba yango après 5 ans. Soki ekosengaka Jani abala mwasi oyo papa alobi tokoyeba yango après 5 ans. Mais pour le moment Jani atikali boye. Mondele, mondele, c'est tout. Afasi na biso boyibi ti bakangi moyibi awo na ntongo ntango yo oke mosala moyibi wana yoka lisolo papa na ngai aye koyiba na butu heure nini 2 heures du matin nzoka eh, omoni ndenge tozala kaka 19 heures oyekami kaka mpo olala boyai abosani polele boye moyibi aye kokota abosani kokanga porte boye 2 heures du matin moyibi akoti ndako e wo Na moment moyibi aza koyiba na ndako, ba voisins batalani porte. Mwasi na ye tala kaka nini euh, ventre roule butu. Papa kende kotika ngai libanda nasala wese. Babima libanda boye. Oh. Ndako ya. Moninga na bango polele alobi ya seke fete awutaki aye na kwiti lelo tokosala ye baventure lokola ye andimaka te kayaka na kwiti naza kokanga ndako maleme na kadine natala lobi soki akobima wana andimaka ye alalaki na kwiti mpo abosanaki ndako papa wana ebendi porte malembe kadene wo moyibi na kati ayebi te ke libanda si bakangi porte moyibi ayibi tv ayibi fere ayibi baradio akangisi kifunda abima boye aningisa porte boye porte ekangama patron atala na lidusu boye oh, tala mama na karena likumba ayale wana eh. ayale akende na fenete boye bantifol moyibi mai na makila esili ye moko akomi kozwa eloko moko moko azozongisa esika ayibelaki yango azwi lario azongisi azwi direction azongisi azwi felo azongisi moyibi afandi moyibi akondi asangani ye moko na salon autala montre 4 heures 4 heures 30 4 heures 30 5 heures oyo soko etani ntango etani nga na ndako oyo bakobeta nga sambre moyibi ye moko kwatolo kwatolo tina sambre ya kolo ndako ye wo si kolo ndako yaya yaya wana kolo ndako mpe kolako ya fiere yoka moyibi lamo kokanga nga yaya wana moyibi eh, yaya lamo kokanga nga na moyibi moyibi akondi sur place ah bon? mwana ndenge azwanga vraiment okay. Eh, sikoyo ye moyibi anga basuka ye alamusi papa fide loin tozobeta masolo na nga te papa moyibi anga suka asuka ede ah, kasi bakangi ye ah bon? Bakangi ye sérieusement. En tout cas yo oza aventurier oyebi yo ozongo kodistre nga na ndako awa naki baso ba télévision te mpo nayokaka wana nga oui oza sabla somo na likaso na libanda meme na baro eza awa luka likaso ya zombo wana kende boye te papa fidèle en tout cas sala mwa noki ya somba ya bien hein? Ah, papa fidèle loin. Oh. Non, excusez-moi, mon fils. Lumière na bien te. Seki na eza manette na nazomona te ezalaki na mesa wana manette na nga nazotuna manette eza te ezalaki na mesa. Ah, ça va. Seigneur Jésus, Nzambe na ngai. Non, écoutez-moi bien. J'ai de l'argent dans la mbongo yango oyo. Kamata mbongo. Te papa. Mais non, soit Te papa. Kamata mbongo, ma fille. Ah te papa te. Viens, Te. ozokanga nini? Mo papa nini nasali Kamata nini? mbongo, zwa na mbongo, papa, pesa. Ah te naza mposa Non, mbongo. ma fille. Ah mama eh, papa te. Viens. Mama na olongola ndako okokila na tino. Non. Eh, mama eh. Eh, papa tika ngai papa tika pardon. Papa pardon. Papa pardon mama eh. Mama eh. Bijou, c'est bon. Viens, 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 maman, viens. Maman eh. Viens, Bijou. Bijou, Bijou, viens. Mama eh. Oloti biso lelo eh. Eh, kala eh. Banda matanga. Ndeni Guy Mangunda abenga ngo kaka abenga nga bango sola José Kabemba ndeni ko bien ndeni na ndako ba bien boni ya Jenny aza na ye bien mais tata mwasi vraiment makambo papa Jenny osala na osepela yango tata moki yango moni na ye na ya oyebisa ye mpo oza leki na ye papa Gianni ntango kutu mama azalaki babuzo ba papa Gianni anda osala naoyesa mama mama azondima nga te bo mama nakenda kutu koyebisa koko koko andima na yango te yango moi na yo lokola yo oza mwasi oza jeune fille lokola ngai to mosusu okocomprendre ngai papa Gianni akoma obimisa ngai ngai naobilonka na esprit bien ti papa na mwana tokende boye akomi kosimbasimba ngai na mabele ah! eh, kokamwa te kokamwa te kosimba nga ti kokotisa maboko na kati tika makambo oyo biso ozoloba tata mwasi naza biso ya solo nga nakokosa te bondima nga te po ani naza ndoki kosimba nga na mabele oyo oh, asepelaka na tai na ngai asepela nde nalataka bastring wana makambo ebele ebele na kipa te naye na bisi mama mama ndimi te tocontinue etiki eh, eh, liboso na ebandaki nanu ya papa sami ah? Sami, Sami wapi? Camarade ya papa Diallo. Kobenga benga ngai koya koluka ngai na ekole kuna donc namoni ke eza ba jeu. Sami eza mwasi. Basaka l'esprit na ngai mwasi na mwasi ne nani? Yosa tina oyeba mwasi na ye te. Ngai nayebi mwasi na ye ndenge moko ayebisaka kazala mwasi na ye. Ye singa azala nde na mwasi te po biso mpe toyebi nde bapapa na mama balobaka bala na ye. Sikoyo koyebi kaba te yango mpe olingi olinga ye sikoyo. Nakokende wapi ye papa Sami wana? Ye pembe nga pembe esimba te kokabelakabela na bambongo ba 200 dollar babilo ebele nga na okende ngo po nde eza bona ndako na yalanga bien na oluka mbongo na okesi na osala ngo wana ye oyebisa yo Sami alingi yo ye makambo ya soni mpenza ye jeni bongo oza mwana ya mwasi nzoka mwana na ye eza na benga oyo oyebisa nango makambo mpo ekosalama te oyo eza kindoki ye kindoki na ye sami ye ye azela lokola ye moni oza pembe ngai alembi yo mama e mama e oyo koyoka makambo awa makambo luka makambo awa makambo nini yaka kaka yaka Bolingo. Ndi. Oui papa. Atata. Uko kwe pene ndia moto ebenga su papa mama. Biko eh. Nadia. Yaka. Uza kuyembila nani? Uza kuyembila nini? Mama papa, namoni ya Gianni na Sami bana kindoki. Ya solo mposo tobi totika ye Gianni ka boye. Donc nayebi te mokoso to mama nayebi te nakoki kokoka koexplike yango te ye moko banda oyebisa yo. Ya Gianni akomi kolinga mwana na ye mwana mwasi na ye bango na Sami. Okoloka te. Eza ya solo koko. Oh tata mwasi azoloba eza ya solo. Botika biloko wana. Ah mama tika kuna batika biloko wana. Tiana no. Oh, oh, oh. Attendez, attendez. Attendez. Mpo ngai nalingaka buzoba ya pamba pamba te. Mwana apelisa. Problème yango eza nini? Loba. Koko eza ya solo makambo tata mwasi aloba oyo nyonso nayebisi yo. Papa Jani akoma kolanda nga ti na douche. Oh non, tika koloba boye. Alanda yo wapi? Na douche. Oh, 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 non Seigneur. Na Sami, na Sami. Mama na yo azalaki mwasi ya Jani. Jani aya kolinga yo ezalaka. Koko na nga nga nakokosa bino te. Omoni ezolekela nga do namemi yango ti nakoki te yango omoni naye koyebisa bino. Na papa Sami kolanda nga na ba ecole. Eh, yango moni na yo yebisa tata mwasi loba etianga l'aise papa jani na papa semi bakoma otianga mal à l'aise vraiment na vie na ngai nasali bango nini eh, basi baza ebele papa koko mela soi mela soi makambo ya jani oyo elingi koleka me jani basala ye ndenge nini eh? jani mwasi na ye asalaka na ye ndenge moko aza kolanda mwana ya mwasi na ye bato baza koyibisa ngai oh, biko biko obandi mabe olingi otekelanga mwana na mino ya bandoki ngai eh, nateka mwana oyo mwana makambo mwana na yo aza kosala kanga monoko bokangaki ye yo soki osala avocat okokoma manga du diable eh? Mama vanda mikitisa ndenge nyonso kosala yo kondima lisusu te oza koyoka nakogangela ye soko nga kokuta eza bitwidi na ye ah, jani omoni omoni kimubange ndenge ezosala yo kimubange ete eza nde buzoba mwana bi okake okake mwasiokanga ya nsima yo na mwana ya yo osali complicité ngai merci Ngai. Merci. Nabotaka ye mpo nabebisa ye mutu na ye akende kolinga bana ya basi basi oyo abota na bango. Boniko? Lokola mozoba. Ok malamu hein. Pesa ya Jani yango mbote. Tokenda biso. Ezalaka te, ezalaka te omonaka moto. Ata moto yango azanga famille. Oza kotambola yo. Yo kutu wapi? Yo moto olingi na kotambola uti wapi? Papa kaza oyo nayebisa ko nakezwa mbongo na ngai nyonga biloko na pesaki. Ah, oyebi makambo ezali awa. Nini yango lisusu? Ah, kaka monoko na yo, kaka monoko na yo, kaka monoko na yo. Awa tozali mama na yo ezali awa. Eh, makambo eleki awa oyebi yango? Nayebi te mpo nazali. Mwana na yo biso ayaki awa. Alobi akendeki kosokola na douche. Mobali ya mama na ye akamati akoti na kati ya douche asala mwana makambo mabe bijou. Patro kulubila nga wa te yaka tokendi na kati. Yo koka te. Papa tokeke na kati. Nakomemisa mopepe. Tokende na kati. Nakomemisa mopepe. Nakomemisa mopepe. Tokende na ndako te. Na ndako te. Yaka kasi. Na lopango te. Ah. Na lopango te. Balobaka butu qui porte la nuit. Eh? Na lopango te. Nanokanisa patron. Nazali biso mwana na ngai. Koko na ngai natika na ye moko. Namona na ngai te. Namona na ngai te. Papa. Namona na ngai bakoboma ngai. Nakoko na ngai te. Kasi explique nga na bien na comprendre ngai te kuna na bango yebisi nga papa. Nazaka moto apema. Kasi malembe explique nga na nayoka nayoki bien te papa. Nako explique yo ni likambo na komba na yo. Mwana na yo bijou. Mwana na yo bijou. Akende kosukola na kati ya douche na douche. Papa na ye Gianni akoteli ye na kati ya douche. Asali makambo ya salite. Akoteli ye na douche asala ye makambo bosoto.